Oh, check le commando. Awa, nazo comprendre te. Olwa ki pia ne bandelike régime en place oya Mobutu bino fallait bon renverser mais bazo soutenir bino na régime ya Eduardo dos Santos na Angola. Bon, et comme ils sont nini au commence na prison oya squad de Katete. Pour biso pe to soira ba ndeko na biso mususu baza na Angola kuna to yoka prison na prison mabe. Prison mo ezaka so na ser mabele ezaka mulili ba musulu ba bima na prison ba miso kufa. Ndeni oko se retrouver sur la prison wana. Bomoni na service au normalement il y a renseignement. Congo ezaki batu asia. Angola ezaki batu ya KGB. Eza différent mingi entre KGB na SIA. Bomoni batu mususu bako bati na ndenge si etravagate. Moi ben bango parce que mon deux to baboye KGB et Panzana ya mo lelo ki to baloboye SIA et comment régner. Ya mota bakanga biso wana tangai moko na kendaka tina Angola komitika na maboko na bango ti ba manga na estrade de Katete. Mais batina na estrade de Katete sikoyo parce que les services na bango nenge za na KGB soki même au travail pour na bango fuba bomba yo na boloko po ba ye ba normalement soki makambo les dit correct ou les dit correctité ya montre ba bomba na service na bango mais na pese ka mingi merci pas Nzambe parce que Nzambe asaki penengo wana te tous à libana de ba bomba biso même Mobutu tant to kimaki à partir de Brazzaville ami na ngai officier et coutume ngali yaou ye a silego kufa na Angola na Angola ndi akufa tobo de kunda et c'est un jida kufa na Angola mais tango bango ba ngeba kota na vieux ba moneki bango mais moyen ba toucher bango te ko ba yebe bango te et loko oyo Mobutu bana ko mingi ezala tirer les commandos. So to suis petit wana o asala na renseignement na sarma ndito okanga batwa komba moleki ngate moye bakanga bango ezate après na Angola batinda délégation mobimba po ba yo sa biso sikoyo ba ko biso na Angola heureusement gouvernement est pela ba biso na prison ya moi pe ba ko biso te pe na kata prison na sera de to kuta na major Jean-Jacques Nasi bato basaki na présidence na Kanchachi major Jean-Jacques asaki na présidence état de garde de corps à président Mobutu dans l'époque yebe ba délégat qui est na ba groupe musupa délégat qui bango ta ba lwe kin ba ke de Portugal service il y a un pela à partir ambassade comme bazaki na contact na bateau mususu oyo na contact pour le to renverser Mobutu ne ba ko bisa bango sikoyo ne siko bakanga bateau wala ba ko na prison ne kuta major Jean-Jacques na tuni ba yo sa nya ono ngani na yawa na kata ya avion ta Mobutu na ko zonga ne bakanyi ngai jamais ozaki na liste ya cortège oyi na liste oyo ya Mobutu etat que ozaki etat que au garde de corps na ye jamais ko tu na prison après to robeta ye wana ay ko dénoncer ay c'est no chéri to ya ni que poto le bino mais heureusement ils ont la prison so ko zaki bana to mo to boma bino ya moni til longa la sa vivant oui à solo aux vivants mais sikoyo na bozaki na prison ya squad de Katete wana bon nini so le gaki na sima. Après l'estrade de Katete wana, to bete ki major Jean-Jacques, azaki na to bete ki eta on tozoka promenade, pendant une heure to bete ki à l'agonie, tant to bete à l'agonie à kosakana te wana. Après bazuki so sikoyo
ba confrère biso sur na sama bele susu na ba selire moko ezali individuel selire ko ezaka mutu moko na selire après ba ko libérer biso wana na selire wana ba longi biso ba biso na likolo après ba ko te biso na prison ya São Paulo pas na prison ya São Paulo wana neto comment un esprit to mi suicider sikoyo biso moko te suicider na ba tous les prisonniers tout bazali na São Paulo il fallait to mi suicider na bango neto saki to côté na kata cuisine yangola ba batizaka ba bomba gaz to kanyama en otage ba prisonnier tout to kanyama en otage to ni to cha moto po ezika po e ba bombo ne beta tous les batutu ba kufa mais intervention ya ba fable bayaki général na bango ya mukonzi na bango munene ayaki wana na ko yeba kuma général ayaki Kundi Payama général Kundi Payama ayaki wana Manuel Pauvre Marthe oyo ayaki ministre ya sécurité sociale bayaki wana presque beaucoup de généraux bayaki place wana il fallait tout ça dialogue pour tout bima pa tokangaki eloko o tokangaki cuisine en otage il y a officier Kuchu alinyami cha mela kufa ngabe Kuchu ko cha meli kufa te tiakaka moto na bombo na gaz ebeke to kufa biso nyonso après to négocier na bango wana lokola ngai ba robe ngabe no petrola muti mao donc il y a très dangereux. Ah, tout ça de négocier ici, bah comme c'est ce sur le ti, to soli na bango tout ici, bah non, bah on peut se sur pour ya assez pour pas le pays et ça la suite au Kenya. Après quelques jours wana Kuchu c'était capitaine à Kutana Yemoko Edouard dos Santos bah soli na yeti bah yé a convaincre biso ngabino bien na robima prison te na okende ko na boy prison la beso ka bat na la pays de station de Angola et delta pa boyaki et Kuchu ba continue hôtel Panorama acceptaki à travers na bango à quel hôtel Panorama après quelques jours wana toke l'hôpital militaire ezaki na côté ya Mutamba tant comme l'hôpital militaire wana to évadé na kata hôpital na ba famba OK to évadé to ke on récupérer ti capitaine Kuchu na kata Tropico na to komi wana ba luki ni biso ba de prison ya São Paulo ba gagné bio deux commandos ba bungi ba commandos za wana to komi wana to vandi après le to vandi wana ba luki biso bonite te après ba ko tuna Kuchu ba ko sutuka to zana kata Kuchu na kati ya Panorama na kata hôtel Tropico na ibisi commandant major Pauvre Marthe na ibisi soki osali gaffe to zo okwe na 7e étage je m'en na ibisi ba bi soko osali to okweya ba ko bon na ibisi ti wala ti dialogue yo le kawana boti ne te ko zo mati na boloko jusqu'au moment na te ko bi matokoma na hôtel Panorama après Radio Washington le bagi makambo na biso ba Jeune Afrique batanga ba kombo na biso donc tozaki protégé à niveau international mais na yeko kima nakata mboka wana ti na yeko na poto